ndeko kolela na mokili na mutu ameli te kolelo eza na lifelo eza ya makasi kolela nalelaki makasi bademosko mayebata makombo ya Yesu Kristo eza te nde na Yesu Kristo mokonzi na bino alobaki azali nzela aza solo mpe aza bomo bazoba kolandaki ye te mpo na nini ndeko tolelaki makasi. Donc, ma soumounio, il faut me mango. Ce qu'elle a 60, ce qu'elle a 100, ce qu'elle a 30, au comme me mango, et ma soumou est pesara ma casse. Tango, babimisi na nzoto, na kati mbalamoko motema na bandiko nila. Pour passer les kaki. Na mbalamoko na moni, ba konti si papa na biso. Kokota papa na biso azokota na mona ki a partir ya porte na bele lié. Wana am na ngai zalaki nanu pembeni. Nzoto na nga wana zana mona mokili kufi. Am na ngai zakaka wana na kati ya maternité. Na bengi papa. Papa. Tala bato depuis bayaki. Papa ba osala nga pasi. Wana am na nga ndezoloba. Papa ba osala nga pasi. Na tielo boko na bi papa tala ndenge ba komisinga. Papa nazo yoka pasi. Papa yako sungangako. Nine salama. Papa na biso kokota koti. Ayaki mbalamboko esika mzoto ona tika kina mokile zaraki. Papa na biso ayoka ngate. Papa na biso azomona amna ngate. Me amna nga ezaraki pembeni ya mzoto nanga. Nazo benga papa. Tangu nazo benga papa. Papa na biso azotala kaka mzoto nanga. Ona tiki na mokile ndenge kufi. Nazobenga papa, nazoka pasi makasi. Nalakisi ya bade mwana na bibato de duba yaki ba osala nga pasi. Papa sunganga ko, papa pasi eleki. Papa na biso asimisi kotala. Nzoto na tika kina mokili, papa ke na mopanzi. Amna nga eza wana, papa na biso pembeni, nzoto na nga oyo kufi eza wana. Papa sunganga, papa na biso atika na oyo kangati. Namoni ndeko mususu akoti bakoti ndeko mususu yepe ndenge moko tango azokota na bengi na ese ya kosunganga ko bato de puba yaki bosala nga pasi tala ndenge nzoto na nge komi tala ndenge bakomi singa na zoka pa bademo wana bazalaki perwana bandeko nyonso bazokota bango nyonso bazoya kotala kaka nzoto na tiki na mokili po amna nga mayeba mona ngo ezate bakoya batali bake mopanzi. Nazobenga bango nazoyisa bango bosunganga nazoka pasi. Etango basilisi kokota babandi koloba. Balobi Irene abandai na eko kende église abandai kosambela. Molimo neke nango opema na kimia. Tango na yoki molimo neke opema na kimia place nazalaki na gangi. Nazalia wanazomona pasi bosunganga. Ndeko nanga combien de personnes tomemela bafleur ya minene? Milimo na bango kende opema na kimia. Combien de personnes? Oyo zolela kendo pema na kimia combien de personnes to souhaita bango ba pema na kimia est-ce que bazana kimia bisika bazana tango balobi molimo na kendo pema na kimia na lobi nazalia wanazomona basi bosunganga bango balobi me abanda ko kende na église ndeko na tomona ko ya église est-ce que soko kufi lelo ke pema na kimia ndeko nazole la place nazali bosunganga moko te na kati na bango ayokanga bango bazoba bonga na eko kende église na polimo na kepe mango na kina ndeko nanga bademo bayebisinga balobi ngonge koki esengeli tokende mpona nini moto soki akufi mwa ngonga moke azalaka wana azomona bozolela ye mama otiki biso na pasi ye mama tokosala ndenge nini ye baza wana azosenga bino lisungi soki akufi na masumu liwa ya mokristo bomonaka eza ndenge moko te ntango na koexplike bino yeba azosenga bino lisungi nazonyokwama awa pasi bosunga ngai na nsima ya mongonga moke il faut akende mpona nini akende esengeli akende esika oyo ye aponaki ntango azalaki na mokili
Et le corps a kufa ki kati na masumu esengela kinanga nakende konyokwama na life. Ndeko nanga bademo balobi ngongekoti bazwinga. Tango bazwinga basimbinga moko na loboko ya gauche mosusu na loboko ya droite. Bazokende nanga balexinga liboso ya papa na bengi papa. Papa bakenanga. Papa na biso atikala koyoka ngate. Soki balexinga liboso ndeko mosusu na beleli bakenanga bosunganga. E moko te na kati na bango ayokanga. Basilisi kolexanga liboso bandeko nyonso. Toyeko bima na portail oyo eza centre d'accouchement. Toyeko bima na portail principal oyo ezali porte ya maternité wana to ya centre wana. Et tango kaka tobimi na portail principal to porte oyo ezali bato nyonso bazokotela mpe bato nyonso bazobimela ezalaki lisusu mokili oyo te. Ezalaki esika moko oyo ezalaki zamba. Soki nazoloba zamba eza par rapport ya baforme tomonaka na mokili. Mais wana eza plus que zamba. Ezalaki munene pe mulayi. Bademo basimbaki nga basungaki nga na kotambola. Totambolaki distance ya molayi. Toyeko koma esika moko ndeko nanga ti tozokende wana nzoto etikali na mokili makambo atikali kosala nango na yebi lisusu. Wana siko amu nanga ezokende esika oyo nga naponaki ntango nazalaki na mokili. Nalobenge nini? Na vi oyo nga nandimaki komema ntango nazalaki na mokili. Na vi ya kindumba, na vi ya bapetit chéri, na vi ya kotonga, kochola, kolata mabe. Ne tozokende esika wana. Tokomi esika moko kuna tokiti. Kokita na biso zaki ndenge nini? Eza lokola toza awa mbula makasi elingi ebanda. Matanga ya minene ndenge kitaka. Place wana tokiti bongo lokola matanga minene. Mais ezalaki matanga te. Ezalaki nde biso bato tozokufa na masumu. Tozokende esika wana, donc tozokita esika wana. Ekuna ngonga nyonso ezalaka bato na bademo bazokufa, bazokita. Ebele ya bato bakokufa na mokili, mais mokie bakokota lola. Lola bato bakokota ebele te. Lola bato bakokota mokie. Ebele ya bato bamisusu bayaka na église, bamisusu bakosalela nzambe, mais bazokende lifemi ebele. Tango tokiti wana nakuti bato ebele. Bato wana kutaki bazali peka na nzoto epola lokola nga nazalaki na. Bato wana banzoto na bango ebeba, nzoto na bango salite. Bato wana bazalaki na bakunki na mugongo ndenge moko na ngai. Ndeko bato wana bazobeta bango. Ekobeta na mokili no babeti mutu bongo te. Kobeta kopemeza te bazolela. Tokomi wapi place tokomaki nga pe na yebi te. Toyeko sala ni place to eloko toyaki pe kosala nga na yebi te. Mais tango tokomaki wana namona ba papa, ba mama, ba koko, bana mikie. Donc catégorie nyonso ezalaki wana. Kuna bazalaki mutu na bademo mibale. Mutu na bademo mibale. Mutu na bademo mibale. Azobeta bango mpona nini nga pe na yebi te. Et comme ils vont à la biso balobi totambola. Alors esengelaki nanga pe kotambola ndenge batie baninga bazotambola. Ndeko nanga tango balobi totambola na meko bwaka pa ya liboso na yoki pasi emati makasi. Na meko bwaka pa ya mibale pasi emati lisusu makasi na kilo wana lisusu na milobeli te na pema. Na meki kopema babandi sikoyo kobetanga. On peut pas être ici, ma babanzo beta biso. Mais quand on a zolo bako beta, na mokili na babeti mutu bongo te. Babandi ko beta, tant bazo beta. Na bandi ko lela, po pasi ezalaki lisusu makasi. Alors tant bazo beta biso yo kelo ko bazolo babalobi bazoba. Na mokili na bino. Mon kontina bino alobaki azali nzela, aza solo, pe aza bomoi. Bazoba. Olandaki ete pona nini? Ndeko tangu na yoka liloba wana. Eloko ya liboso esalanga pasi pe na regreta makasi. Na biso ke na bandaki koya église. Na bandaki kosalela nzambe na service à protocole. Ndenge na bandaki koya église. Maloba bademo babimisaki na ngonga wana na komprenaki ke bateyanga yango deja ekomama na mokanda ya nzambe.
Et na se souvenir qui n'a pas un passage où le Jésus-Christ a dit je suis le chemin, la vérité et la vie. Azali nzela solo pe bomon. Ba demos ko mai batanga komba Yesu Kristo ezate ne ba Yesu Kristo ke mo konzina bino alobaki azali nzela aza solo pe aza bomon. Ba zoba polandaki yete ponani. Nekotolelaki makasi. Ba mususu bazalaki wana ba esi ba demote ezalaki envoûtement tango tozalaki na mokili ba demo bazongisi balobi te envoûtement ezalaka te. Moto nyonso aza na mokili azopona nzela na yeye moko biso toenvoûtaki mutu te tango azalaki na mokili ndeko bademo bazoba basimani wake envoûtement ezalaka te. Ndenge ozolata mabe ndenge ozotambola mabe kisongisongi ndenge okangela bato kanda olobisaka bato te makambo nyonso ya mabe ozosala bademo balobi yo moko nde osepeli na yango yo moko nde oponi yango e soki okomi kuna na lifelo eza problème na bango te mpo yo moko osepelaki na esika wana ntango ozalaki na mokili ndeko nanga ezalaki facile te kolela kobeta nzela molai me okokotambola te fo mpe makaka opemi mpe kobeta lisusu ya makasi toyekokoma esika moko esika tokomi wana nakuti bato ebele batie bango na molongo tala bato na mulongo ya molai makasi kokoma biso tokomi esika mulongo esukaki babandi kobakisa biso bazobakisa biso e na nsima na biso bato mpe baokufa na masumu ebele bango mpe babandi kobakisa bango mulongo ezalaki molai makasi. Alors na liboso ezalaki na kiti moko ya bokonzi na demo moko demo wana ya monene demo wana azalaki ndenge nini demo ngo azalaki na maseke mibale nzoto to kati ya nzoto ya bato kati ya nzoto ya bato maseke mibale mbanga na ye ya banyama suka makoloni ya banyama suka maboko na ye ya banyama donc kana ono basuka maboko na basuka makoloni ya banyama azalaki na bato moko nzete moko ya pembe na maboko na ye ebiso nyonso tosalaki mulongo liboso na ye. Alors bato ya biso tokutaki na mulongo bazolela kolela na bango ezalaki makasi koleka biso baoyo toye me tokomi lisusu wapi place tokomaki mpe nayebi te tozosala nini nayebi te bato wana bazolela makasi koleka biso mpo na nini nayebi te naye kosala constat moko bato bazolongwaka moko na mulongo place bazokende na bango nayebi te me esika bakokoma nazomona te bakoganga to bakolela na bango ekoleka bato baza na mulongo ekoleka biso baoyo toye me kuna nini ezozela biso lisusu nayebi te ndekolanga nangonga wana esika batiaka nzoto nanga nayebi te me oyo nga nayebi te eza amu nanga ebimi na nzoto ya lisumu oyo nga natongaki ntango nazalaki na mokili nake koniokwama mpo na nini mpo na boyaki Yesu Kristo ntango nazalaki na mokili abandaki koya eglise lokola mokristo me mokristo oyo azalaki hypocrite abandaki kotambola mabe ndeko na nga baoyo bazalaki liboso pembeni ya demo wana toyoki bango koganga na kolela bayebisi demo wana babandaki kobenga ye prince azalaki parmi baprince ya satan bana ya satan bayebisi ye balobi pardon sala biso ngolu tozonga na mokili tokende bongola motema pardon sala biso ngolu tozonga na mokili tokende bongola motema biso mpe esika tozalaki ntango toyoki bato bazalaki liboso bazobelela bongo biso mpe tobandi kosenga ye pardon sala biso ngolu tozonga na mokili mpo tokende bongola motema ndeko nanga mpona batia yo na service moko songolo na eglise esengeli ozala mokristo ayamba Yesu Kristo lokola mokolo mpe mobikisi e lokola nazalaki na service ya protocole seke nayambaka Yesu Kristo lokola mokolo mpe mobikisi me mokolo wana na lifelo nazosenga nga mpe nazonga na mokili mpo nayamba Yesu Kristo okoki jamais koyamba Yesu Kristo otikala na makambo ya mabe oyo ozalaka nango moto nyonso ozoyamba Yesu Kristo esengeli achange ndeko na nga na bandi kolela pardon sala biso ngolu biso nyonso tozolela
Demona telemina kiti na ye prince ya Satan na koseka makasi. Alexis bisonyo so misabi. Alobi bino nyonso boza awa. Avant bokufa, bouti na mokili. A rappelé bisonyo ya liwoso que avant de kufa, tokende kuna, touti na mokili po to baneko senga, tozonga na mokili po to bongo na motema. Nego, kuna ezalaki okoloka mutazo ganga. Opesa maka 1 minute na zonga na mokili. Mutazo bana zonga na bongisa nyoso. Mais ozana mokili, ozana combien de minutes? Depuis tombe etanaki, ozana combien de minutes? Mais na lifelo to baneko senga 1 minute. Et ozoyeba ke soki kaka bazongisi na 1 minute na ko réparer masumu na manya sokona senga bolibisi. Demona termina kisi na bajo seka biso. Aibisi biso. Bino nyonso boza awa. Avant bokufa, bouti na mokili. Et donc iboso tuna biso botuna. Na mokili bino bouti. Est-ce que boyambaki ye? Na mokili bouti bateya kibino, baebisa kibino. Pobo ya awa te sengeli boyamba ye. Soki boyambaki ye mbele boye awa te. Ndeko, nga mutu na yambaka Yesu Kristo. Lokola nkolo pe mobikisi. Mais demo wana ebisanga alobi natikala ko yamba yete pona nini? Na yamba Yesu Kristo, na yaka l'église na zosalela Nzambe, mais na libanda nazalaki na vie ya mabe. Okoko yamba Yesu Kristo te tikala na vino akala. Ndeko tolelaki pona nini to yamba kiete? Il fallait to yamba ye. Nanga mutu na yamba ga Yesu. Tozolela. Kuna hata bokuta ni mwasi na mbali obolingana imi na mokili. Kokanza to okipeli kama mwasi to ya mobali nao. Muto okipeli kama mwinga zati. Tolela ki makasi. Tanto tozolela bango ba oseka biso bazo beta. Biso tozo regretter. Tango asilisi ko seka biso lo bina biso kwa mibale lokola motuna. Bino nyonso boza awa. Avant bokufa bouti na mokili. Abandako rappelé biso ke avant biso to kufa na mokili. Donc to kufa to kende kuna tozalaki nanu na mokili. Donc ola biso tozo senga na mokili ba lobaka pe na biso yango bateyaka biso yango. Est-ce que boto saki? Soki boto saki bolinga ko ya awati. Lokola boto saki ete yango bozali awa. Na mokili ko uti apesa ki bino mibeko o esengela ki na bino kotosa. Lokola botosa kite yango bozali awa. Ndeko nanga na eba te soki batu nyonso bazalaki wana babande koyoka eloko oyo ngana bande koyoka. Na kati na ngana bande koyoka mungongo moko zoloba que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Et celui là. Mokane mibeko oyo elongwa liboso na yote. Tanga yango tongo pe pokwa tosa peti ya na misala esukiwa ezozo demona ebisibiso lobi botosaka mokonzi na bino te bademo moyeba tanga kombo ya Yesu Kristo ezate na lifelo bademo batanga kombo ya Yesu Kristo soki botosaki ye mbele boza awa te e na lifelo bademo bakombelaka mutu verite te na lifelo bademo balobaka verite nyonso ndeko tolelaki toto saki ete pona nini fale toto sai ya mwana lobi apesa ki bino mibeko oyo tango zana mokili poko talula esengelo tosa nyonso oyo ekomami awa tango tozolela bango bazoseka biso ayeko yebisa biso eloko misatu bino nyonso boza awa avant bokufa bouti na mokili donc azorapele biso bino bozosenga bozonga na mokili. Mais na mokili yango bouti kuna. Na mokili yango bouti. Okufi na 50 ans. On se rappelle que na mokili osali 50 ans. Et moi nazo rappelle mais bouti na mokili yango osali 50 ans. Ni ozo senga nga sikoyo quelques minutes ozonga na mokili. Alors bino mokili obino bouti. Est-ce que vous salez la ki? Atinda ka bino na mokili po bo salé la yi. Bo salé la ki ete yango bo salé ya. Mais nous avons émission que nous avons le service à protocole. Nous avons salé dans Nzambe. Tant qu'on y a sur le musala Nzambe. Mais demain nous avons émission par le bina tika lo salé la Yesu asiati.
Pona nini? Okoki jamais kosalela Yesu Kristo na kati ya masumu. Soko kosalela Yesu Kristo na kati ya masumu, misala na yo ekotika la komata te. Ndeko tolelaki. Ba mususu bazaki liboso ba ebisi bango balobi te. Ezalaki envoûtement bango balobi envoûtement ezalaka te. Ba demo bazako insister envoûtement ezalaka te. Ba ebisi demo bazaki liboso balobi kasi pasi eleki. Sala biso atangolu. Ndeko nanga. Demo na telemisu na kisi na banzo seka. Ayebisi biso lobi bino bosenga ngolu. Bauti na mokili. Bino bayebiteka ngolu. Etikeli pona bakolo bazana bongo ina mokili. Sima eliwa ngolu ezalaka te. Demo na zongise biso. Soko kufi lelo kati na masumu. Biso ba oto tikali. Ata tozwi 10 ans, to général chaque jour pona yo. Ponza mbali misa masumu no ekotika aka kosala mate. Ata tozwi ba mbongo nyonso tozana na famille to sangisi to tombi ba église. Ponza mbali misa masumu no ekotika aka kosala mate. Pona nini? Po esengela kina yomoko tango zalaki na mokili. Oyamba Yesu Kristo lokola mkono pe molikisi bongo tango la na vie ya sanctification. Et lokola yo zwa kangonga wana te esili pona nini? Ndeko nanga sima ya liwa batu mususu balobi o bapeste requiem na ebisa batu eza lokuta biso baoto tikali na mokito zaka na eloko osala te mpona baoyo basila kufi soki moto akufi na masumu esili toza na eloko akosili nzambe omoni teke mbongo oyo ifaye kaka nazwa yango nzambe omoni teke mbongo oyo kosunga nga nzambe comprendre nga kaka tangu nakomi na esika koloba nzambe comprendre nga kaka Negonanga, pademo balakisina mamo tala, wana balakisa na tableau, tala awa, falo komisa mo kontina bino obomisite. Olo senga ebo limisi yozo pese explication. Ndeko neti nazo ka place wana na ndo nzambe limbisa na masumu na sali, nzambe na uti ko sala kindumba, nzambe limbisa na. Mais moyen o changer eloko ezate. Bae balakisa biso lisusu eloko mususu. Ezana mutu moko te. Na insistaka na témoignage ezana mutu moko te azokufa na mokili oyo sans pour autant koyoka message ya solo ya Yesu Kristo azate ba oyo nyonso bazokufa bazoyoka message ya solo ya Yesu Kristo bazorejete yango posoko komi na lifelo bazokondana mpona eloko moko yobi te nayokaka yango te ndeko ebele bato bazozala surpris na lifelo bakolakisa mukolo moko na vi na yo okutana kana mutu moko ateyaka yo abendaka yo matoi alobelaka yo eloko boye bayebi soki ezalaki interpellation ya mokonzi na bino ndeko nanga eza na mutu te oyo azokota na se ya mabele oyo koyebisa nzambe eza faute na yo mpo nga nayokaki te moto wana aza te baoyo nyonso bazokende lifelo na mokili oyo nzambe asalaki bango ngolu ya koyoka message ya salut vrai message posa ya Yesu Kristo na se ya moyo e moto aza na justification mpe aza te nsima nini balakisi biso ndenge nini okutanaki na baevangeliste libanda bateyaki yo ndeko na ngai eske tokokopartage na part ya Yesu Kristo ndeko na ngai toza na séminaire moko antuka ndeko moko azoya kotémoigne ndeko wana kufale kwa atika biso yo kasi moto akokokufa azonga oyo bavantira pampamba booloba ndeko na ngai mokolo wana bakolakisa yo bato ebele baza surpris na lifelo okutani na mosusu aye na ndaku ndeko ese tokokopartage na part ya Yesu naana tante naana kope moko na aprese baolakisa yo ezalaki occasion mpo bongola motema ozoleka na liboso ya eglise bato paster azoteya botika masumu bobongola mitema yo ntango oleka na lobi bapaster mo bazalaka bali kokondane bato nzoka ezalaki occasion mpo na yo kobongola motema oloki bandeko mosusu na 5 heures ndeko bobongola motema Yesu aza koya kolia tuka bavanturi oyo tina 5 heures bakokata bato pombi nzoka ezalaki occasion mpo na yo obongola motema e bakolakisa yo na bawenze bakolaki bisika nyonso kutanaka na message ya solo ya Yesu Kristo me yo orejetaki yango ndeko kuna eza neti ozonga okutana na occasion wana moko ozongisa yo na épisode moko obongisa mbala moko relation na yo me soki okomi kuna eza aller sans retour ndeko tolelaki kolela ya makasi
baye kolakisa lisusu nini balakisi biso lolendo oyo bato bazalaka nango mpona koyamba Yesu Kristo. Nga na tableau na nga to na écran na nga ezalaki nini? Ezalaki balakisi nga ndenge na ndosala service ya protocole naosala na nga mosala bazoteyama te place nazalaki na obi te nga mpenza ifo natika vio nazalaka nango wana to moyokama te tozotala image oyo yanga ntango nazalaki na mokili makambo nazokanisa kuna ezobima na mbongo makasi makambo nga na bande kokanisa na mokili ezobima na mbongo makasi nga mpenza lelo ifo natika makambo nasalaka ifo napesa Yesu Kristo bomoi nanga moteya asilisi mateya alobi bandeko balingi koyamba Yesu Kristo batombola maboko place nga nazalaki na kotala bato natali bato ngai moto naza mosali na kati eglize nate tombola loboko bato nyonso baza bayebi kake ndenge naza mosali seke naza mokristo soki natomboli loboko bato bakoloba sero oyo asalela nzambe abangaka na ye nzambe te donc seke sero ayamba na ye Yesu Kristo te wana nalobi soni soki mote akontinue alobi bao balingi koyamba Yesu Kristo batelema place nazalaki soki naza ya kotelema na bi chance naza deja ya kotelema soki alobi baleka liboso place nga nazalaki nalobi te naoleka liboso te soni bato nyonso bayebi kake na mosali bamona nga naleki liboso soni motei oyo akozala liboso bandeko bakoleka liboso abandi kosambela mpo na bango place nga nazali naobi na kosala priere kaka awa etango naosala priere bademo bayebisinga balobi libondeli wana etikala komata te mpona nini bademo bayebisinga balobi esengelaki te nayoka mokonzi na biso soni ntango nazalaki na mokili lokola nga nayokaki ye soni ye mpe ayokaki nga soni moya yamba libondeli na nga eza te esengelaki na nga natelema bademo baexplike nga balobi kotelema soki natelemaki elingai kolakisaki natomboli mokonzi oyo ya biso mokonzi na biso Yesu Kristo nakitisi mokonzi oyo ya bango ntango nayokaki soni natombolaki mokonzi na bango nakitisaki mokonzi oyo ya biso donc moyen Yesu Kristo ayamba libondeli na nga ezalaki te ndeko kolela na mokili nanu moto aleli te kolelo eza na lifelo eza ya makasi kolela nalelaki makasi yango oyo parti oyo ebengaki na kombo ya âme alingana ndenge yango nini elipo, c'est-à-dire l'homme est composé du corps, de l'âme et de l'esprit. Alors biloko nyonso misato oyo, c'est-à-dire oyo nde enveloppe ezali korenferme âme na esprit. Alors soki okufi biloko nyonso misato il faut ekabwana yango boyoka ser aza biso te nzoto na ye etikalaki na hôpital mais oyo ekendaki lifelo ezali nzoto etikalaki na hôpital te ezalaki parti oyo nakolakisa sikoyo total biso nyonso ndenge toza boti tokende na bacimetière tosi tokufela bato tosi tokende na babebembe la plupart des temps eloko tokenda kotika na cimetière ezali oyo omoni na katikati wana. Pourquoi tokenda kotika yango na cimetière? C'est parce qu'il faut répondre à la principe divin, principe ya Nzambe oyo ezali koloba ete l'homme a été tiré de la poussière et il faut azonga na mabele. Zoto oyo ezotyela toko oyo ezosalela fiere kosomela mwa parfum ya cher yeba yango ke mokolo moko il faut ezonga na mabele parce que ça a été tiré de la poussière. Yango wana la plupart des temps na bacimetière ntango tokenda kokunda nde enveloppe oyo. Charles Amélis. To continue. Parti ya liboso ntango moto akufaka yango oyo ekendaka eza nini? Eza oyo babengi souffle esprit. Esprit eza nini? Esprit eza souffle mpe mwa oza nango. L'homme souffla. Ecclésiaste chapitre 12, le verset 7.
Et vous expliquons par là que le Seigneur retire le souffle. Le souffle, c'est ça même l'esprit. Ils ont un repas en polo. Pour après ça, il y a un être vivant. Et tant qu'on beaucoup fait l'homme, ils ont souffle. L'homme n'est pas maître de son souffle, ni pour le retenir. Souffle aux anneaux, et c'est esprit aux anneaux. Esprit écrit, corps écrit, cimetière, et l'autre côté dans la livre de l'âme. Âme. Pourquoi âme? Âme est partie en sorte de est immortel. Rigolomani. Dès que nous avons soboye, bateau va kufa. Il y avait un mot que âme n'a eu que tu jamais au kufa. Pourquoi? Parce que âme et amutunyoso est dans la destination na yango. Destination par rapport à quoi? Par rapport à choix. Aux osala na mokili oyo. Mokili est dans la bifurcation. Alors, choix na yo na mokili. Dès qu'on détermine âme na yo et kende. Âme et donc quand on peut péter âme et qu'on a dans autres par rapport à choix oyo sali na mokili. Ce qui est ça pour Christ, âme na yo et qu'on a dans autres par Christ, j'espère que on va comprendre dans autres en gros. Là on peut comprendre dans la deuxième partie là on va développer la makambo là. Mais avant de développer la makambo du félo. Du fait que tant que la masumo, tolaka, ofingaka, olaka na be, oza mutolokoso mbongo, oza na bamakambo, oza na nzoto mbongo zali kotonga nango âme na yo, oye omema ona lifelo. Shalom église. Merci beaucoup. Qu'est-ce qui veut dire choisir la vie? Ok, madame, on va Jean chapitre 14, le verset 6. Jean chapitre 14, le verset 6, désolé à choisir la vie, on colore la mission de Deutéronome chapitre 30, le verset 19. La parole vient déclare, Jean chapitre 14, le verset 6. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Choisir la vie que le Seigneur nous a dit dans Deutéronome, c'est recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Il y a Christ qui est le chemin, la vérité et la vie. Et nul n'ira au Père. Ce qui anime comme ça la choix, il y a Koyama Jésus-Christ au thé, le col en colopé au bétissé. Mais chose grave, la sœur vient de nous expliquer ici qu'elle avait reçu Christ à l'église. Mais lorsqu'elle est morte, elle s'est retrouvée en enfer. Pourquoi? Lorsque tu reçois Christ, tu dois devenir une nouvelle créature. Lorsque tu reçois Christ, tu dois te séparer du péché. Mais chose bizarre, beaucoup de gens ont déjà reçu Christ, mais n'ont pas abandonné encore le péché. Bien aimé, ce qu'on confie les lots, au côté à l'eau, la terre, au Kenya, strike n'a lui fait l'eau. Pourquoi? Ma commune a des années qu'on va, celui qui pêche est du diable. Il y a moi dans la porte à l'eau, quand on va interpeller une source, il y a qu'à église. Yo tango la robanga zambete na poko lelo il faut ça la choix na poko lelo il faut arranger comme moyo na zambé pona nini o éviter mokolo bokufa peut-être poko lelo eza poko no ya suka ya mwana ko va permettre o za lelo na sika oyo oyoka o changer o prendre proportion pour la tina ya bomo na yo sima ya liwa ya mwana sika to zali biso nyoso miso ya kokanga ozali ya kokanga miso. Vous savez, Zamba mona kayo. Yanga na poko lelo, il faut osa la choix. Zamba lingo sa la choix na poko lelo. Osa la choix pour la tina destination na yo. Yanga na miso ya kokanga. Vous allez me senga ba. Oh, ko balingo ko musaba mo inola ba mo na Yesu Kristo. To pe ba ko balingo ya ba Yesu Kristo lo kola ngolo pe mo bikisi. Oyebi ko sa la kazambe mo ba na no zambete. Kati na wa eza na makambo mo sala ka epesa na zambe lo kumte. Yaya, ne commence pas mo bali, ce n'est pas encore tard. Ce soir, le Seigneur veut que tu puisses attendre. Et si vous allez au tombeau de Kalobo, après lui, grâce à la qualité, grâce
grâce pesa meli motu tanga zalo na bomoy expose ali zo kende resembler ndeko fongola mono kono esenga zambe bolimbisi nyoso sala kama be oyo yedo salaka senga zambe bolimbisa kolimbisa yo yesa kolo limbisa ngana ekobo limbisa ngana kofinga limbisa ngana kochola limbisa ngana lo nene nyoso na tamu sana bomo ilanga oyo pesa kayo lokumute ya mwana pusali liboso na ona pokwa lelo kobomisa bomo ilanga na yokolo Yahweh n'a pas accordé la pokwa lelo. La lingina raté opportunité à pokwa lelo te. Kono ya mutoli misanga masumu. Dokera nganawa. Limbisanga na lolenge na kamusimo mo ilangai. Oh Yesu. Na mungu ko sabato me yo na mungu ko sa o jamais. Yahweh na pusali na pokwa lelo ko tubela. Ko senga yo bolimbisi. Ndeko fungola mo lo kwebisa tambe. Ozo solana mutute ozo solana nzambe. Kaka Yesu Kristo est capable de kolimbisa masumo. Yeka est capable de kolimbisa. Yango asepele kina poko lelo. Yo oza na nesika awa. Oyoka pe otubela wana njebo moina yo na yelo. Na kombo Yesu Kristo. Kololimbisa. Yokela bisomawa. Yokela bisomawa. Yokela bisoma wa Romains chapitre 10, le verset 9 à 10. Romains chapitre 10, le verset 9 à 10 c'est le Bible. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. C'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut, selon ce que dit l'Écriture. Dekoya mutotele mingoso, ozali kozongela libonde lesimalangai. Ozali kosala ngona mungongo makasi pe na kondima. Ozali kobondela. Kola Yesu. La posa ni liboso na yo. Na ndimisa mete na mutu na masumu. Pour être la bota mekasi na masumu. Na pokwa lelo. Na yo ki mongongo na yo. Na posa ni liboso na yo. Pona kosenga yo bolimbisi. Ya masumu nyonso. Na sali na se na moyo. Tikeke makila na yo. Oye sopa kine kulusu. Esoko la bomo ina ngai. Epeto la bomo ina ngai. Esoko la corps na ngai. Esoko la âme na ngai. Esoko la esprit na ngai. Na pokwa lelo. Kolo Yesu. Na ndimi koyamba yo. Lokola nkolo. Pe mobikisi. Ya bomo ina ngai. Banda lelo. Na ndimi kokabwana na masumu na satana na ndimi kosalela yo na ndimi kotosa yo na ndimi kotambola kati ya sanctification kilo suka bomo na ngai kolo Yesu suka ngai zala na ngai longo kilo suka bomo na ngai na kombo na Yesu Kristo. Tuzali kobatela kimia. Nous allons inviter le pasteur Ayako de la Pone. Nous voulons te dire merci pour cette soirée. Merci pour ces âmes qui sont sauvées aujourd'hui. Cher Saint-Esprit, nous te disons merci dans le ciel à cause de ces âmes, à cause de leurs choix, de leurs décisions, de laisser le monde, de laisser Satan, de laisser le plaisir du monde et de venir à toi. Seigneur Jésus, merci pour la grâce que tu as fait à ces âmes ce soir. Seigneur Jésus-Christ, merci de pénétrer leur cœur. Merci de devenir leur maître. Merci de devenir leur Seigneur. Et merci de les sauver à jamais. Nous te bénissons, nous te rendons grâce.
Seigneur, c'est un choix qu'il vient de faire aujourd'hui. C'est une décision de vie qu'il vient de prendre ce soir. Mais sans ton soutien, ils n'y arriveront jamais. J'intercède en leur faveur ce soir. Je te prie, ô Dieu, de les tenir à la main et de marcher avec eux à partir de ce soir. Sois leur soutien, sois leur conducteur. Accorde à ma soeur et à mon frère de la force pour dominer, assujettir le monde, les péchés et tous ses plaisirs. Donne-leur la force de marcher en portant leur croix, d'accepter de subir l'injustice, la souffrance, mais à te rester fidèle jusqu'au jour de la mort, sinon à ton enlèvement, ô Dieu. Te bénissons pour cette soirée et je les recommande à ta grâce et à ta protection. Seigneur, que ces décisions se matérialisent, que ces décisions se matérialisent par leur engagement à te servir et à devenir des évangélistes pour sauver notre âme. L'être des abris, je le recommande entre tes sentiments. Cher Saint-Esprit, marche avec ma soeur et mon frère. À chaque pas de sa vie, à chaque seconde, chaque minute de sa vie, sois là pour le convaincre du péché, de la justice et du jugement de Dieu. Afin que chaque jour, nous devenons de plus en plus meilleurs, parfaits, parce que rien d'impur et d'imparfait n'entrera dans ton royaume. Nous te bénissons pour les amis, pour les frères et sœurs de la famille chrétienne, pour ces âmes qui viennent de quitter le monde, pour ton royaume, qui viennent de quitter le royaume des ténèbres, pour le royaume de la lumière, qui viennent de divorcer avec Satan et pour faire le mariage avec l'époux.